au Seigneur que tu entres sous mon toit. Je suis pas digne, oh Jésus, que tu viennes jusqu'à... Lengo lubiwana. Ngana tenda kiye ya kufandila pana yo. Kona buya kina libisi yepe bien na lubite ndako ya munene netie lokate. Ngana zo fanda de studio una bana ya bande kuna ngai. Ayebi pe bangu bia bande kuna yao. Ayaki kukuta hapo. Na proposition lubike ndako fandila pa ya wata parce que wata uti kubala shika. Après wata ndenga jawana ndako jali munene. Après ina sulula kina ya yene yo wata lubi papa problème ijalite suku 10 tinda ye kuna ya kufandila kuna. Bon. Natara boy kaka. Mbala moko wa jungia. Puis j'ai kutuna ye aja kupesa ngai explication moko kaka ya madame te kaka bongo lukula shoba na jaku yipe comment est-ce qu'on a place to komi papa hein ce qu'on a habité bon niveau nos problèmes tout nanga tout préparé avec ma femme na habité l'accès chambre tout et tout et à ma grande surprise de mes retours na ya boy na kuta asati ce que papa donc non za wana o tchenga ce qu'on a place nini yé a tchenga na place nini wata kuluba bongo te ucha kumona uja yaya yaya nyonso oyo aja deja yaya fwaja na mutema ya buyaya ngai na dubie na sululi na butu na yibite soku papa leri moko ndekune yo azo kundane ngai me ava kundane ngai aja kuyibete ngana jali mwa ngana jali ndekune yete oyo amuni kuna ngana yo tu yibite ye mko ye kusunga papa akomona ni mabe nganga akomona ni ya mabe même si baloba ngo oloba nga amed photo to sokola obimbidi batu mbidi buso batu ni bazaku oya okim Chava, il a coupé grave jati, aja wana na chambre. Oyo ya yibi shakin ngai te tangu mutuso ya munekite. Butu. Nani bengela ngai nkunga, bengela ngai. Butu. Ano bele ngai loku moko ya mabeta. Na ozongi sa tambel jona saka na ngota. Na no beta bango siko. Parce que trop c'est trop. Ba démarche nga bani ko sapo na lukele musala. Ah non mon frère nganga, c'est quoi ça? Hein? Oyebi vraie raison. Papa. Tu as la qui n'a dit que na boko na maboko no pona za mwana na koli ensemble na watu yebi ngabe do ba butu baza ba leki na aja butu akolo ngana kwa yani te sans ki ba solola zomona baza ba mi ba na ba mi ba ceux qui ont promis c'est parce qu'avant fallait ayebi ça quand fallait kanga na sepete na adu wana butu na zonge papa yo mo saka na ngai kena tu no mo saka na ngai na ko muninga na yo omo ba biloko makambo to sana brasa kuna aso métier na zone c'est tant belle job on doit kala parce que na tout c'est trop tu es chez moi on décide de quitter pas nanga oya papa parce que papa a raisonné ni que moi c'est nanga mtabengani yo c'est ça mais dis-moi mais ve zande yozo kanisate hein ton azonga kana ngana na ndo expliquer ngo papa azo comprendre nga karaté hein ve ezate kolongwa nga kuna kozonga ana ndako ezaki moi sinon le binanga mabeto ya mabena utso kuta kuna ezabongo te hein na moni ndeke venanga abali sika moi sinazana na posa vanda na ye azani asepela na ndako libala na ye lina sepele ozonga awa na vanda na papa sepele ozonga a pourquoi na peso autorisation kozonga awa oyebi bien que non ndako mnene papa tchango balokate et studio wana ezako papa balala soyo ola ela ba peso chambre approprié yo moko ofanda ozala l'aise ngana olukelo musala mais nebité basala bino ndenge nini mon frère basala ba ndenge nini ah non lokola papa za awaseki tika mangokanga na omoni mupepe ekoma lopango masalité na fuluti c'est que ningi tozana papa tozana famille quel que soit ça qui m'a bé tout trouver solution makambo yango toso alongo ni ngana buma mu loko na yo la nangai otima mna bisio donc kende Choko na landi bien cheke chiko yuwanu ushiriki makachi vraiment wa na musala na za mbele ya kusala papa yebike tanto na zolanda yo bina sima mais je pardon non ya kuna tanga mo dimanche mais pourquoi dimanche na yebelo ngamona choko dimanche musika bongo pone ni bongo choko dimanche yango imikokeli te siko iko katendeni papa yozolinga tenga na zana yo bima ya mabe yo ba yibisi ngani utikanga na kisasa wana kuma maladi fito nini uju kendelelo habite soki mwasi na yo neto balolo mutu je ne sais pas obo utine boisa bien comment hein na joyi ba te ba to uta ka poto er moko ba refule yiba tubi yetonga na yibite yo biso ko ba tubi yetonga na bracha papa una chuwa papa na bibo alanda ngai
atika odérange fanda de yukimia kenda zungila musala na yo ngami kuna kuzwa makambo maboko atuka ya bukenda madambo mutia conseiller nde kuna yati yangu na mutele kana biloko muku pamba ya bolole biloko changa tino mutuyona kana kuna mutule yo comme yoke wapi. Les démons obéissent à ta parole, car tu es le tout-puissant. Donc, yo fumando sabongo kaka, 13 yo kakiteti kaka, tina suka. So na bile bana bete la, frère vina yo mobimba. Onani, beta ya yo. Beta vina yo et pas la yo. Non, souffri pona yo. Siko, na le passé, nakam na zalaga. Eza mawa pona yo, lineche longaka te, comme le kwa mongamba. Betele masolo vina yo moko expliquer la life. Frère, mon péré à haut niveau, péré. Et le coca est salarié pour na braser, taki a ola la bafongi ba na misala. Na beta le, si solo ba na zo beta le. Ça va, na zo loba comme ça beta. Loba le na beta. Le autre sera tout fait pas fazer. Tabolate hein. Ndongo se mone boya ya vanda na beta le histoire na e oyo kama. Ndongo mone boya na braser to vanda na to zo ba mbongo. Ansa ba mbongo. Ya tout tinde ta papa ata 20 000 francs. Papa ngwa banani. Papa bino. Ya yo ni na kati. Nga film nga pour mama sa nga na mama te. Nga pour na mama te na kisasa. Je m'en fous. Ndenge zo mone bo. Tout tinde ta papa 20 000 francs c'est papa. Te papa c'est le pas kuna tikana ba locataire. Asoka papa na bango. Asoka ba lobambonga ba locataire. C'est peut-être ça na âge na ngo expliquer mam na ngai. Zo mbongo. Kwa ni ki responsable na yango na loba na ya yeba. Solo ba beta yo. Azo ba mbongo. Tout na ta mbongo na ki baso basota lo pangu na bibwa ata terrasse zo ita na terrasse pamba na bibwa. Mais elle ndambu tozimbo to bando sa ba faire to souffrite ndongo zo moni kaka kijiko benda. Yeka ko fiba mbebo na libumo za kana brasa ta libumo na kola mkana ndikila. Ebike na ko benga na lelo, le na ko benga na lelo. E na ko benga na lelo. O kanga bloko no songe pa bino. O songe pa na bino lelo. Ki faisait to la libana mona. O benga na ngati. Sana o chamo sina ndako. Ndako wapi o changa? Sika ngala lobe ndako wapi o changa? Sika na église hapo na ngai. Na kapasa ko benga na yo ngai. Péré. Yo ko kolobate. Sika ngala fa na papa. Yo lelo ko mosala. Yo lelo ndo sabongo musala oya boyaki. Lelo ko mo kabelo ya 500 francs. Bonga ba bombo. Ba 500 francs. Bombo na biscuit. Bonga bombo na biscuit. Longo appelle net. Longo net ko mta do ke mta sama ko. Longo net. Comment déjà basali ya nzambe. Partir so toucher. Soki Simon babenga na kaye na Galilea ezapo abukaka mibeko batinga na mboka Haiti. Soki na mboka Haiti takufa mboka Haiti po azanga mibeko na kanga ba passage ya pasteur. Yo ba Haiti comme nangwa. To comment ba frère. To boya kobuka mibeko po ko benga na biso na église to. Je suis solo ba. Fina ngoma ka malere. E koma ka lo kwa ngala koma ka tanga ma anjine na koma. PC solution. Tanga na koma. PC solution. Non, c'est la solution que prend. Mais petit na yo na minute ça déjà bien. Bon, Fina, quand pour te mettre l'église, j'ai na travail. Bon ba bombo. Solution. Fina. Quand pour te mettre. Na soko za lobana za la chef na bino. Na za na sete. Chef ana musolo ya yo oyo za chef. Chef ana. Yesa bango ke chef bo razoya wana ça se comprend. Zone lo. Esili, le longa na kolia matembele tino lia mbanga. Na pio mbongo vie ordameti. Na pire responsabilité. On so mbanga na ideni. Na olia mbanga na grand prêtre mère yo. Oso ma bêtise. Yo mbanga ngozo ba mbanga na olia. To lia mbanga ko. Ya nini? Papa moni to lia mbanga akolia te. Mbanga ya nini? Mbanga nini bo préciser te mbanga nini? Te mbanga ya nini? Précision. Olia mbanga na ko yo lia te ko. Mais pour ça périr. C'est louche. Mbanga nde mbanga loba mbanga nde. On suspecte ma bena ange. Oso mbanga na vivre fait to lia na grand prêtre mère. Asinga na ko sutukira mbanga vivre fait. To seke bo sangani bo yokani bo tortirenga. Ange na ona kati. Tika na vana. Yo na baya déjà. Ah bayanga. Mi se komo kene pa na ifo ba 500 wana. Ki mo za swele. Yo za swele. Osaka betu so bimisa ngwana. On a place na betu no mo bien. On a place. Betu so bimisa ngwana. Beta na ko mi manga po so pena ka mai si. Zemana protéger. Yo asunga na ko so pena ka mai si. Zemana zo zonga bo. Zonga boy. So mwanga na ina isengo boye. Seke nkambo ko na mubi. Tia lunga kiana kindaki na ye. Nde wata palanda ki. Akindaki aluka yeba akepona. Wata etsenga to kinde kinga boya kina. Na boya kina ngako accompagner. Pona ba kina boya nga moto kino pila. Nai mama. Nega kina banandenge nini. Nesenga bino kina ngate. Kinde yo moko.
mais place natikalaki mama motema baleka kobanga na ndenge akendaki moi mpe wata ye nini apokwa taka imere nene nga bimaki ezalaki bien te metanga zongi na moyeka elinga piesa liputa asominga na lipaka aye nese yango mama malgré naozongo mama naozongo kaka na kobanga tolongi na mokanda nga mpe natuni ndeni place okende naselisambaki ndeni place okendaki ono nakuta ye na nga na ye nazotuni okendaki bongo point nini alobi na nga ke raison oyo yazwi ndenga neto na wata uti kobala sika ya kovanda wana te nande mpe bato baleki ebele na ndako ye pako ekobaka ma esika wana te mama nasimbi kaka motema nga binzamba ndenge nosuka ndeni ndenga mpe nayebi se papa ane mpe na raison toza nano ebele toluka nao bato badimi ye pasa mwana mobali alala na sale no oto alingaka alala wapi ndenge osepelaki ngai eza nango ide ya bien nde nasuka nango menga nasepela ebongo te nasoli na ye kaka ifoko aya kovanda kaka place ngai na vandi donc ti andimaki wata ti akende bakende na papa JP Kandazere talaka ye azala wana un bon conseiller oui bakendaki bango mibale apesaki ye conseil nde nasuka nango azobakaki no ngai na mutima na ngai na tongo afona kele pa lidenja mokonja yero na kulwa na kele ko pesa ye makambo wana lokula yeba na ye wata basola na ye okenja maza ko bungisa makambo mususu liboso na biso mama tika kimi ezanga kibiso nasuka nango eza nini wana libonde ni na ngati nasuka nango yakande basoli na famille na bango kuna bandimika wata obi nani kama mwaleki ne yango akoya ovanda ka buchu wana ba baby nali bibo soko tutali bien soko mwana wana bucho ya kuvanda mwana wana tango soko mwana present na ye ikuchiprese kaka te mukoro mzoto kumwana kaka aye uluba makambango te watika biloko te nasa kuya biloko wana liwazila nano ngai na pesa ka conseil ya mabete pa ya mwana yoki mwana bato mobali kutu asa mwana malamu aboyi kuluba verite asima kambo na chabumbi yango oyebi oyebomba mina sima verite wana mama kambo te lukula bombi le na minicho tika sala ndeni wana tika ya fanda na ye pona nga yake pona nga azara kuna yo ozo yeba kamaladi na yo keba na kubete lukula bete na bomwana keba na yibisi yo siku ngapi na tuna no mama izi na ngono kwa kila kovanda kuna bakoka ngango te azubi mise sur le sens peut-être nani almettre kaka mama nga mkobo benga ngo mapata noko na bino azobela tina bo mama na utinda te po ya boy na utinda ta 100 francs ngate mama le bakal sote soki na lobi ngai mfemba mutu mama yiwa zob pesa na kuniko mpato kusuba na bilambe ngaka maridi na mapata oyo ngala libiso yango mwana mbali wana tika ya fwa yo pe kutuna ye loku moko te ata kuchi butu ata kuchi moyi ata kuchi na tongo kutuna ye loku moko te tika ina position suka lubisi yo ulobi suka pa lubisi yo te fwanda kimi mama oya mwana mobali yana ngai eyebi kaka biso mibale mama otolaka na biso mibale mama koduka to bana kosala ngona ndaku na ngai libala mama yebi kenga ne to melana makila mama loko nde nazoboya nde yango wana mama nana naleka wata aye pe bani kusewa yo mampata ozo kende wapi makila na niveau makila mele makila kwa nini bongo soba sana micro yo olembi singa mukolo tika la wona tala moni Sinde bilo bikambo yo ozo yoba gandere na ngote ayu eke soda banji nini nina forma yo okina formation wapi na Ituri wapi na Butembo mampata tina nifo kumena makila bongo mama na ngai na sani azaki mobala lingenga mama alobi na mnoko tika na ngana zoka na nzoto bete bangondo na banango na ko wana distraction yuko ngaza kulubana mampata ke bana yibisi yo mampata siku yibisa ngelo ko kumena makila wana ndenda linge kutika mwana nani isema mwana mbali wana ibota le paralytique à la piscine de Bethesda sur la pointe. Ah, kamba na ngayo kaka nde miroir partout tambolaka na miroir. Monima. Putain mabete moni miroir oyo.
to na tala rango ilakisanga déjà que vie na mona regata leo na zuite lobi masananga na ozwa na mona ngo kala pa na yo en fait siko bio za pibina masananga ibuchu atuka nde balobaka vie eza mystique nga mosko leo na mo vivre parce que ba réalité ya vie masa yo tozala na oti tokenda par V13 tout le monde ndenge ke V13 bateka lupango oui nga zala wana tomona siko masana ngai na mitu to bosse na prai et ba condition ya va en église yango bibia ke ngano na assemblée te na vie na ngai bo vanda ka bo baye bo te to koti kili 5 heures lola la bo buba la musu na pongi to prier retraite to ke ngoma mangengenge do mambo belé masana ko kate V13 solution yo ya zwa po yo zandi na charge na yi hein okinde pa tupo makambo ezolanda monima nga makambo ezolekela nano ni na zabo onga na yo kuta ana kishasa papa na ngai na bite sona ko loba ni po makambo elekela ngai depuis Brazza na bando kumisa ki mwasi na ngana tika na kishasa na zemi boye ebi masa tipe na ngoni yo boye na linga pika na tuna okay ndeni skoli fanto ma frère tika ngandi na zabe na kopi ko miboma na misali mabe moi si on a bando betela tolo bino boye bikete mo pe na banda ko tindele pe me marguer tout na tika kananu le longa na ye na Kishasa awa akoma na ye moi sa grand frère nanga quoi grand frère nanga bimisa mbongo na famille nanga azwa mbongo apesa ya libala bala mona mwasi wana tena kata ndako sikondi na zabo o bango bazo yebisanga ke na ke vanda na ndako ya grand frère nanga buchu yoka mon pote masana nga yo na ba yo za so mina ngate moni yo koma comme si ndeko nanga comprendre donc na so ba ndeko nanga ba na mboka na ba poste na modeste na koma ko zwa yo na fe nanga tres boma ba ndeko buchu est-ce que mamu on peut apprendre nga suko ke zap na vérité pe na donc yango pe na moi si na yo wana wa mama mwana o tika na dizemi yo amta ko mo beta na vie na yo vina tsena pale on ima na za zo bate Sonde zabo siko ne to vandi boye ana pala fe na na pe mwana mukete na vandi siyo na bando betelo ba masolo pe bazo benga ngai na téléphone fona ki ko vanda kuna même si papa azotanga mal à l'aise fona zonga pa grand frère na ki vanda mais butu masana ngai ozolala nola nani mais vrai pour li ngwana kasi omoni yo ndo bo mutu mo be bude ko ke kuna te c'est la mutu mais monima ta yo moko moi singa bando vivre na ye ina tika pe anazim grand frère nanga bali ya tina ndako monima o tinda ngana kende kuna mona buzoba o ba bosala o na yebi nyos tuke grand frère tina parler mais bucho za chance ngwana yozu bor na parler o ezaka courant mai ba futela ga damas na parler balambela ga donc yo ezaka ga ko shikota mwana so omoni ke via bimi monima tika na buzoba lo bananga ko wani zali kama libala grand frère nanga la tisi alliance na loboko avant d'enda ko mona grand frère nanga la chambre mona grand frère nanga comment est-ce que nous asuna courage na yo ya diboso na ye itaka zala mwasi nanga na banda ko apprendre yesu ki naza besoin to salanga na yo to zonga na bolingo buchu si lo tangu ngamo buchu na moyo yo comprendre te au moins so ngai so na kutana kina yo poto solo là parce que parce que oyebi bien za meilleur ami no yongo lingeto sur la no marambo mwenga soki ngai yo maintenant il n'a pas un show moi mito attention c'est pétion deuxième izemi alors bateke za yo grand frère sur le charge faut fongola la miss babilo mza babilo ko lexarate lobby nanga siko lobby ki na ko deuxième na ti deuxième alors ben grand frère ah bon lobby nanga après lobby na oui bien que secret bomba makebomba makatilo ebimaka kakuchu wana za mwasi na yo grand frère sina mwasi na tali mesere grand frère abetaka atinda ko ke ba boisa kuna po yatika kolinga mwasi na yo babiongo na sizo lala fofongo na misu grand frère don vie mwasi no depuis kala parce que yo fozongo na mwasi na yo na kena katanda kwa grand frère nanga na moni mona mwasi wana boyi na misu nanga azolo bananga peke aza nakwa mobali nanga yi. Les démons obéissent à ta parole, car tu es le Tout-Puissant. La nature obéit à ta parole.
Papa. Je suis sur la nord. Vous avez un pardon. Vous avez un poste où il y a un grand frère. Pardon. Pas s'il te plaît. Tantôt, il y a un qui n'est pas de s'affoyer dans le pognon sale. Tantôt, quand ils sont. Mais pour la côte, ça trouble dans la carte à foyer. Là, la besoin d'avoir ta moquette. Vous êtes conscient que tu es ma cambo dans l'eau. Il m'a pas tant. Moi, je n'ai pas ça. N'habitez. Mais beaucoup de la carte d'abord parce qu'on vit qui nous histoire grand frère. Mais dans le mécanisme, on a toujours pensé que je vais pour installer ma belle moto. L'autre, c'est chemin. Et on a besoin si vous avez besoin que moi, je vais zawapi. Moi, je vais zawapi. Otika moi, nango. To ozo ko imaginer ka ozo tuna blessé ko ka yo tuna mwana ngaza. Question c'est peut le poser nga mwana question na tika mwana ngo. Nana ta yo solo na otia. Na zo di. So za na beso tuna nga buzo ba wana. Na ozo ata pour le moment nana temps solo na. Tant na mutu no mapata. Bon ko yo zala temps expliquer nga. Ezala trop tard. Kolose pelo vandisa moi expliquer nga question mwana ngaza wapi. Ezala trop tard. Yani ah bon. Nanda kunanga. Posez une question ce qui n'a ni. Na monde est mutunwa. Yesa suti. Ah bon? Makoza yaki na poso va nanda kwa ndeko na yo. Si kana nanda kwa ndeko na yo. Chamo na mutuna yo Eza nda kunanga yi. Ce qui n'a ndima ko fanda, ezate ko pour na ko déranger à tout moment. Buju, faites attention. Ko baby se libala na ngai te, pe ko baby se moral na ngai te. Tika lokwa kurenza autre contact. Wa malade. Pour ma pizza. Les démons obéissent à ta parole, car tu es le Tout-Puissant. La nature obéit à ta parole, car tu es son créateur. Seigneur, dis seulement un mot. Ton serviteur sera guéri, Seigneur. Uvandi mama kwani. Ngana zana kati wana ba uti kubiana ngai. Ka mpona makambo. Son excellence le président Joël Million. Alobi nanga bucha la Carme, biche pe koto, tout ça Carme, tout ça kaka appel na bino. Mais comment vous vendez vous lokala bato bazana matanga? Est-ce que matanga est ça? Allez, bana on a dit wana. Ça kuluba lokula mtazo na iseni. Hein? Tout ça kuzi l'appel. Moi na loba kende soki mi aye. Buchu soka kumi kuna kubianga. Ti siku mwana za kubianga te. Akubenga. Ele ko ni se bank se bin. Sinde. Na yepe soda. O soda ndeni. Sinde. Allez, baka. Lelo on dit bonjour, l'autre fois on dit bonsoir. Rien ne change. Makambu. Le tarif ne baisse pas. Alobi mutu apata mele kyo na mayele. Ekomi. Kwa yele kuza kusaidia sasa na yewa na l'équipe sont na mayele. Ndio bomoni wa. Tishiko bengi. Yoki. Na kumi kuna te. Sika kumi c'est que maman pata kubianga. Lukula biangi te. C'est que négatif. Yoki. Itokuti. Ouais, est-ce que vous savez que mon n'avait pas quelque chose là? Retournez à chaque 3 balles à la tête. Keba. Keba. Kwanza mutaza kulubani makambo. Kantu yaza kubumbila yo makambo. Tango. Uyebita za kubongisa nini ndibosu na kusima na yo. Tango. Ye. Azobule akota kisoda po aya asala moi vengeance. Yebaka vengeance ekota ka po. Mais ngai etake soda. Tango nazalaka na bokatite ya ba Esther Masudi ba trezege vyangala yango epesa ka ngai moi fox tango na beli nazui moi molia. Sinde bien mama. So kaka babi angi to mwana wana 10 na ndaku. Bala moko naza kusala lancement appel direct. Soki na biangi. Finalement. Sikoyo zokia. Asa kucha mwana nanga yo wapi? Ou isa danser. Isa risque. Yoki ozana nimero bucham. Uzana nguna fani wana. Uzana benga mampata msana nimero ya buchu. Do benga yo. Benga.
bemba mama no keba na yo nga kamera ina yo mais respect mais benga dafale benga mampata bianga yo yeba position ndenge nini benga lukula nani wana lukula ngona nipamena ngabana makambo za sérieux za kuzonga lukula mutu aza kuyiba makambo te kwa nani hein napesi mo onde na chindi mukolo chindi azo mukolo memba chindi mukolo ya sopa bwana nkazi na yo etake soda hello lelo hello tout ça biso nyusu sawa hein oh lungwa tu sais quoi yo Allô Ampata Maman envoie-moi Lekisa désolé allez soda tala tongo soda yambaka chombo ndenge ogoyoka izakuleka initeno ndenge ogoyoka initeno kogangela ye si nde akataki nde makambo nyonso boyoki nini po akati akomprendre etake soda na kogangela ye na makambo nyonso ezoleka kuna te lenda azala na bopikiliki bwa bopungu bwa nzoto mwana ngabola zandenge nini état de santé za ndenge nini tukusutuka boya wa asina akade bameme na kalembelembe wana AVC sutuka boya AVC bon te tout c'est la nana Wemba te passe vas-y allô nde Alvin ça va tout ça kaka wa biso pe toujours la kaka hein bozo sidi senya so bina mi bale alobi na yaya na ye moko soko bianga ye asoko lingo yamba telefone oh buju motondoki moto mabe oyembi kaka ko fabrica siboy okomi na succès buju tezela ko boy yazo bule ye nde musicien c'est Pablo ayeba ete loko na so yate mkola komeka kaka ke aloba makambo eseleka ye lobi yango wana zwi problème na soda Les démons obéissent à ta parole, car tu es le Tout-Puissant. La nature obéit à ta parole, car tu es son créateur. Seigneur, dis seulement un mot. Allez, fungez la porte, ouais. Oui, attends. Qui j'ai le oh. Mais fous-moi la boucle. Yo! Pas d'entrée, pas de sortie. Vous avez gagné la porte? Oui. Retour interdit au pays. Walanga. Songa bisuka wuti. Walanga. Yo! Eh! Le mono na kubenga na mono libanda lupango. Stationnement interdit. Pousse la bonne Voyou, soba kizengi. Nari irresponsable, incapable, malheureux, pauvre, irresponsable. Alors, installez-moi kilo. Zoba mwana. Moi, si na kufa. Kizengi. Famille ba poli, famille ba zuba. Yo zope sangana kota wa. Ke bana. Namala mosal paona, namala mosal paona, namala mutata, namala mosal paona. Déjà biso to bagi lelo yo la banda. Ngai. Ke bana. Wala libanda. Ibutu to so na biso mikolo. Yo na za mukolo to mwamuke. Ndo sabo. Na mukolo. Ana munde to mutu mwen. Na mutu mwen. Yo biso to baala biso yo. Okondunga ne siko kenete. Yo somba lupango. Lupango ya yo. On va tata na biso tikala biso.
ntango atikilaki bino lupango oyo porte oyo ya rouge oyo ezalaki porte ya rouge kaka tolosomba yango porte ezalaki yo bakitika couleur porte ezalaki lunga liboso okota te tobenga nodolonga likako likona nzete nodowa mbolonga ya kazamba ozulela kutuna na papa luka mobali pele biso se bambe na ndako ali biso dali ka koka est-ce que yo proza mutu mona biso koloba te to bobe pambe yiba to sala ko bokoke pele na ndako note yo kumsa za bande ko note bazo ekiambi kene bazo ekiambi ngoto tala bato osakalo bena botimela te to bayeyo bakana baba lembio sie esile tobayo zambi na ngai na yeba oyi baloka bango siko isonini boni bino famille boy nene bupesa nga posa na kota armée mais na keleka na biti moko ya koluka grenade kana bufana bongo bino trois na sura tena sa makolo bupanzani atokufi baboza na tina te bino boza na tina te bengana kokende te boyi ndako oyo kaka ndenge namona pasi papa bokusala nyonso bukuwa ngai te bukuwa ngai yo bana biso nezo ndeko tata mwinga 16 mm aloba bongo isiko itali yo nakuta na 16 mm 16 mm ni ona yebi ku yeto taba ndeko te batiso kama kama ndeko elonga nanu na papuli yo te taloza kolela deja nanu na papuli yo te nanu na papuli yo te ndoki bato sinel yo kutu kulobaka te yo tata na yo zuba voyo apambaki zengi famille babula oyo ngai na ye kubongisa wana sumbi na porte lupangu buzalaka na porte même Bible les autres te montre Dieu et Dieu d'autres et des faits. Donc Zambé Nabiso, par exemple Zambé Moko, à la logique. Il y a beaucoup comme vous là. Ah ouais. Mais ça qui vient de tant que vous là, il faut beaucoup de prière. Vous exercer mon sang dans Zambé. Mais le quoi pour le pasteur, c'est à combien de niveau avant de s'engager. Beaucoup de prière. Donc les frères 13 Obimi, frère Monument Abimi et la sœur Ange artiste à la prière. Parce qu'il faut le baptême en basso. Un jour, on a fait la prière à 17h. Prière ici à 17h30. La comité 17h30 minutes, on a un lobby. Sœur, je suis un serviteur de Dieu. Moni, boto si et l'équimbeka. Faut que tout ça basse dans Zambie, le lengo banga Zambie. Nanzela Nzambe nde Nzamba sala kana kana na biso po bino bobika. Na lobi boye, église eza yangaité. Eza ya oyo ngai na landi. Maloba na ye alobi apesi bino chance suka. Soki bomoni ke beaucoup banda kokota prière te bolingi kosambela te. Soit vous quittez, si que le quoi pardon hein. Si que le quoi tu vendra dans mon bain dans la droite bima lukata quelque chose to lia. Dans ba no vanda ka tout ça la ka prière bimata lukata lo tondo lieskoni. Ne surtout ka Muntu azana droit ya kosala nyonso alengi. Mais il faut mardi pour se présenter la prière. Kilt matinal de 5h30 à 6h30. On s'est présenté après avoir prié. 5h na belanga oyebi mali les habitants la bande. La bande. Elle a passé un souk na mona bayaka kit ame bayaka bakit aba mercredi na 17h mais na ba 5h na ba ya tante faut on dit mape quand même hein biso ba musique to fanda ka beto fonctionne ko sambela matika na luba ko isanga to fonctionne ko sambela makaso po to la na l'église ça quoi faut ma ko sambela makaso pour message
ozali chepte na baprotocole yawa pongo commission a yawa tikanga fana surtout kayo diake rome sote na bible na philippien 2-3 olobi ke ntolia na motoki na ye so okiti so moke na philippien 4-6 mambali faluka na sote na modérateur na baza ozala yawa oloba vérité tozosala te nazoloba mabe te papa kokanisanga mnote on ne discute pas on cause pour trouver une solution brève diacre na ndenge mabe te toza bafrère boyambi biso mais tout otali bien na bible toza kopesa biso biloko kolia non frère omoni même si baversion osoloba na bible ezalaka te baphilippien wana ozotanga na bible ezalaka te non je ne suis pas la sœur le problème est que eza na kati frère na kati eza na ke luka na motoki na yo ozwa nde kolia ça c'est tout dans mentir pas dans les philippiens que vous dites là mais je ne suis pas là le problème est que pasteur aza na tante avant de sarabino asolana bino oh les premiers jours boyaki bokutanaki nde na ngai ngani na misolaki na ye po bino bokoma kovanda mais à insister le bina ngani bon depuis tout ce temps que vous êtes ici vous ne travaillez pas dans la moisson de l'éternel yango eloko oza koderange mosala na nzambe ozotalanga omoni famille na yo omoni famille na yo quel combat spirituel omoni yango lupango nakota na lupango kangilinga pote conseil upesa bandeko na yo yango wana yembila eza nini bino eza nini nobana droite oyoki isikana na droite kobenga na ye na ndako yembila eza nini papa kota akokota na droite oza na droite ata kokota ndaki kota ana droite bakoma losavisaka bekwani ekoma nini bakoma nini bila to lokoma nini lokola baza komangela respect oyo nayebi te yoza kotinda bino misato ya kobenga na ye na absence nanga bwana droite elela oyekomalelesa bino soso azala droit balesaka bino alesa noso lopango yakoma boeza mpo na ye ekoma nini biso tobokolaka alalaka yo bokolaka ye osopesa mbo balamba bilonda balamba na ndako mpo bayalia osopesa mbo mwana moke ya mwana moke namona leyo kubimisa mbongo kolia te ata 100 francs mona yango te mpona ngai kokatala mpona bino tootanga discipline kaka lupango lupango fana na discipline ngai nakolia mpo ngai naza boye ngai atinaki bango te bapengane ngai nakolia biki ngai bina kokanzalala te nakokangama kolamba te aolamba te aosala eloko moko te lukanga papa ndako oyo te bolaisenganzala na loyenge nalinga boetotanga soki isengi kamamuna babakisengi nyao yonamuna bili ninginingi sonoto babayosango namuna viloso kwa kisengi batiloso baba omuna kwa kisengi ndene nakotela jambo kabisa ngono namuna ndekunana endiyezaka kisengia namuna ndiyezaka kisengia yo batanga bali batanga peyo bwana mwasi to mamba yeto senga bolinga basi boni boyoko église donc bosu n'habite bosu kanisa to sawa papa lokwa to na église ngo fo batako ba wungu atako je sais tika mala boni la bien prophète soit disant suri ifanya parce que ni to vanda to za ndoye on m'a dit to luka to sala to luka to je ne suis pas sûr je pas bengali biso za pas l'église excusez dieu nous avons pas ça même biso la ndinga mabeti mais faut to zo battre les cigares to za vous êtes obligé il y a encore ta prière de tuyau faut prier il y a prière oui ça se comprend du moins faut na luka mais vinga bi marana yo hein diacre parce que on a kokanzala pona kisa ba jeune belé des jours na sala na 3 jours na concert na ça dato fana na da mona na kokanzala on a 3 jours de belé ça na zemi 3 jours atayo moko bible ezo bana biso moto akobika na lipa to pe parce que moi on a 4 na 3 jours donc kanisa te que soka lie fufu wana ndebo mo parce que lipa na kokala na tite na misa na nditi mkolo ana excuse diaka
ngana lali toboyi te boza bapaya fo bima mais ngana lali ozoni atenya tangai na tongo église bandaki 7h30 c'est-à-dire 8h juste yo libanda église no esilite yo libanda na ba jeune fille wana maman yo mona ngandeni ce que je pose à qui libanda ngana landa ki na mona ki bimaki mabe église neti papa makile liboye eza bien été ba belle basali bongo na belisi bango ngam na belisi ba ordre église te ozomona non mon frère nayebisa ki bino bien tango ya église et ensemble et pour Serge parle. Je suis un serviteur de Dieu. Ce que vous banga te banga nzambe o abenga na musana. Sœur, frère, boza batali boso ti yoko na église ko. Boza kamoko nandeko dibai. Bozo mona. Boza kamoko nandeko zoe kiami mo konza transmission na Londres. Afanda na église lokola bino ti nzamba sungiye. Abima zo nzela ne lelo za na Londres. Mais likambo zake a daté d'aujourd'hui. Il faut beaucoup de prière. Matinal bokoti, na prière à poka bokoti. S'il s'agit d'intercession, bokoti intercession. Il faut répondre de la pour la vie na bino moko. Pour bien que on a besoin de prier sans cesse. Et puis bino, boliko prier te nzamba ko fungola bazem so souveraine. Hein? Moïse il bossa mer rouge. Abela ki nzambe nzamba tunake ozana nini? Alaxi nzambe te na sana njete. Yo soko so nzamba tunyo ser ozana nini? Olobani. Ana bubali na ngai. C'est pas ça mobile nengai. Oui, je pas son ngana mona le kobota caméléon. Même chose comprendre ta. Souffrance quand ozomona na mwasi nanga. Le même kobota caméléon. Je sais pas si c'est caméléon bota. Akomata na monima mi pambi na se akufi mwana bimi. Pas son ngana ozomona na mwasi. Nous avons on a ba relation na yo. Adam ma tête na Suisse. Benga aime ça continue sur ta code to za tambo garantie. Olingité. Bienvenue qui to na France. Benga olingité. Ce que tu vas nous saboter c'est ça. Donc boza d'accord on a frère 13-14, frère Monima. Vous êtes d'accord? Frère Diban. Non, frère Diban n'a pas de problème avec vous. Frère Diban, Azam, tu y a les lotés. Je suis en abini tengama, je suis en tengama. Mais vous comprenez que vous êtes bien. Vous condamnez. Abini tengama, vous condamnez. Ah, tu peux pisser quand on tire. Ah, vous condamnez, tu vas servir Bazalaki. Ceux qui ont au monde qui ont selon Miss, non, il y a qui il va se total bien sur le frère. Il va se bien l'église. C'est vous qui commencez à détruire l'église. Banabino Boya, ah, l'église. Pour que je sois bref. Déjà. Toyoki na biso na bango toyoki diaka to respecter mambolobi mais bolesa biso kasi. Seigneur, que tu entres sous mon toit. Je suis pas digne, oh Jésus, que tu viennes jusqu'à moi. Mais je t'en prie, dis seulement un mot, mon serviteur sera guéri. Je t'en prie, dis seulement un mot, mon serviteur sera guéri. Même de loin, dis seulement un mot, mon serviteur sera guéri. La foi repose sur la connaissance de la personne de Christ. La foi repose sur la connaissance de la parole prêchée. Elle est motivée par l'amour, l'amour de Dieu et du prochain.